Ngai ezali maladie boye kerate ngai na fanda to zanazali na mobile mobile te auto balani mariage te mais parce que mobile azali na mwasi na ye azali asali mariage na ye mais ngai to za copain copine comme to za biso na biso ba zairoa ye azali na mwasi na mundele mais siko tant na bengi sika bana mobile na ye bana mobile bana na ye na 2008 maladie bandi ngai tant na to za na biso bien na ye mobile mais quand na bengi sika bana na ye maladie bandi ngai ezali liwa na fanda mwasi toute la journée na hôpital. Je suis en train de souffrir, surtout à Mike, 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 à mais nous avons le bébé à Libomana. Libomana Yesu. Yangobé. Va y te dire Libomana Yesu. Nous avons un miracle à ça. Nous avons une révélation. Oh, nous avons un don. Nous avons Libomana Yesu. Nous avons un Libomana Yesu. Nous avons un Libomana Yesu. Nous avons un donc nous avons un miracle. Papa, tout comme ça. Merci, voilà, très cher ami fidèle, téléspectateur, fidèle, internaute de www.congopuissance.com. Partout dans le monde, Oyoboza Rolanda Bisso. Tu es très bien que votre journaliste Kelly Katenda Mapata na musala pese la rabino. C'est vrai que toloba toujours biso to lingako ya sangote babete biso lisolote to lingato ya pe na cuisine poto verfier bazola mbela biso nini nini oyo bazo bombela biso et puis nino ba servir biso poto lia. Donc raison pour laquelle lelo bomoni biso awate ko zo une sœur en Christ na kombo ya sœur Agnès Achida Mababa. Voilà, c'est avec elle que nous allons essayer de partager des idées parce que vous savez très bien dans cette émission a pour but de partager aussi des idées et non seulement retourner à ma question. Donc, Tosuana Ser Omi, quant à moi, je dirais tout d'abord un grand merci à mon réalisateur qui est derrière la caméra, Lionel Mayakapongo, qui tient bien sa caméra. Voilà. C'est avec lui que, pour moi, dans le cas de Kitor, on a Bandar, on a Bino Boye. Je dis aussi un grand merci à Blaise Lomingo Fashion, et puis sans oublier Vicky Jenny Mokonzalion, et puis sans oublier Nabana Lyonien, surtout, au Bolinga Kiligatenda, et Bona Yoji, Venanga Bona Yoji, merci à vous tous. Je suis là avec Sœur Agnès Achida Mababa, à qui nous allons dire bonjour, Sœur Agnès. Oui, bonjour, Papa Kelly. Sœur Agnès, lelo to yeko talo na katanda ko fonge so porte ndako na yo lelo basala bana nzambe o nyoso ba ko tala biso mo yelo ba mona tout d'abord pour na bango. Oui, na pesi bana nzambe nyoso monde entier bazo tala ngai na pesi bango ba mbote parce que mi kolé uti ko lika donc kala ming ba moninga pe na ba vidéo boy donc na zo sala émission té pour nazara qui occupé na ba na ndé ba na ba juif vacances et puis pe na ba voyage na nga pour na otika mwa biloko mike mike pour na kumisa nzambe na pour na kota na ba studio ndé nazali yango na ye na pesa bino ba mbote donc nzamba zo lokumu donc na za na kata studio donc na zo préparer deuxième album quoi donc nzamba zo lokumu na ye vraiment na remercier papa Kelly ndé ba ye na papa cameraman et kota langa na ndako pour na ye bisa ba na mboka ke vraiment na za na nzela na zo nazali. Donc, on a pissé bango bambote. Nous avons le coup, Mounaï. Merci. Merci beaucoup, Lionel Mayakapongo, qui est mon réalisateur. Donc, je te salue. Sœur Agnès, Lélo Bato Baotalayo, au Bazu, Libaku, Yako, découvrir yo à travers mon émission Lélo. Nani, Oyo, Nakombo, Yasser, Achida Mababa, Bazanani. Sœur Agnès, Achida Mababa, Ezalinga, Ingayo, Libomana Yesu. Ezandenga, Mounaokoum, Sanzambe. Nandenge ayo kutela ngai donc nazo kumise nandenga liboma po monda yeba ke monda ntiba yeba ke vraiment nzamba sala na kati ya batolo kola ngai ndenge asali na kati na ngai yango na kumise na koyemba donc na yibina ngako te yate na kenda pe beglise te yo na kinoza na eglise ya mbula na mbula donc na kenda ngako beglise te donc nzamba sala na kati na ngai yango na kumise na koyemba po na remercier na malamu asali na kati na ngai. Mais quand la sœur Agnès, oui, moi ce qui toko, sœur Agnès, moi ce qui toko, oui, pekoza, lelo ne tout monde rabatanti no barignaka, mais initiative likanisona to ningisawana, ya lelo ko bana ko sa ya nzambe e uti ona nwapi. Papa pas cité, papa pas c'est miminga nazaki ya kufa lobby. Donc on a bela makasi papa. Na bela makasi donc nazaki mutumo na nazalate.
Mais tant on a moni que nzamba bikisinga na nyonso wana, ya on a moni que na lenda chemin na e, po chemin na e vraiment ezali nyonso po na ngai, ezali biko na ngai, ezali vie na ngai, ya on a moni que na kumisa nzambi na malamu asali na kati na ngai, oleki na fanda rabo e don na lenda mokili. Mokili eza na tina te. Donc nzambi azay abomo ya lo bakande nga zo lo bilanga, ya on a kumisa na obange makasi. Ya on a kumisa e papa. Parce que les lo sokali bia zo biso ka siko ka gaye kaka. Nzamba za solution a sali mingi na kati na miracle mais mingi ba yebite ke sangai ba to azo susu mwarabu ba bi e wana ya nyesi donc ba o ba yebi ke vraiment dina koma ki na ngamo ko pe ba muninga ki ye wana donc vi na e sili donc ba kanza na kufa na ngai mais tant ba muna ya na zali donc ba miso ba ki donc a nyesi ou bien c'est mon kabimi bo e mais non e zanga nyesi ma baba liboma na yesu donc na okumisa nzambi na ndenga liboma ndenga ko kutela ngai na ndina lata na ngana ndina cha ba makiage na ko tikate parce que wana pende za contrat to sangi na nzambi ndenga kutela ngana ko lata boye na ba makiage donc na ko tika ngote mais na okumisa vena na bosolo et yango mona papa na bengi sio po to okumisa nzambi. Merci beaucoup sœur Agnès liboma na nzambe donc melelo mingi mingi to ebaraki basala nzambe mingi bato mingi o babongona ka kokota na monda kokoma ko sambela nzambe to ko sayela nkolo ezana bato o bakuta na mabaku mingi na bavina bango c'est-à-dire na libaku mo kokuta na nango nde salaka ke leno ko mose la nzambe nanga lelo ko kobana ko kolo na otsi lelo o to ye na ndako na yo mabaku nini esala yo o mona ke nzamba za munene na vina yo po lelo zo ndingisa yo bana ko Papa na bela ki makasi na France na bela makasi penza na vima libumu na pola vraiment na poli libumu donc na vima makolo donc na zain hôpital vraiment donc na souffre mingi donc na mona ki vraiment tant on zama yo sana kat nanga ba miracle donc révélation yo bi madon zama zolo banangai donc on a moni ki na kumise na koyemba po na yemba na mukili orchestre biso ndena lobaya bana mbinza flash musique na yemba donc on a moni ki na kumise na koyemba po na yibina nga kote ya tena kende église tena zo pe batemité ya on a moni ki na kumisa nzambi na koyemba bana na kumisa e donc nzamba sa na katanga minene ya on mona kumisa aza malamu et puis a lobilanga ndenga lobilanga na ndenga busolo ya on a moni ki vraiment na banga ya aza malamu. Donc il y a un autre coup pour commencer tina sur tina mon collègue le bac les lois et coqui on est natif mais dans on dosa ganaye et longo toso coup bac dans on commence et car tina mon collègue le bac les lois jour non pour aucun des mais vraiment non colombe la biso que au bel acte pour la qui les bons moines sali biso quand même mais moi pas si peu que banga donc les na bateau bateau la yo comme on a bon moi donc na bateau baye biso qui bateau baye baki ya solo qui yo zaki na malade moko boye sali que les lois zambabi qui yo je pense que bango pour bako bon on na simana yo ngai ezali maladie boye karate ngai na fanda to zanazai na mobile mobile te auto balani mariage te mais parce que mobile azai na mwasi na ye azai asali mariage na ye mais ngai to za copain copine comme to za biso na biso bazairo ye azai na mwasi na mundele mais siko tant na bengi sika bana mobile na bana mobile bana na ye na 2008 maladie bandingai tant na to za na biso bien na ye mobile. Mais quand on a bien ça qui banane aye malade bandingai et donc bo kilinga soki mbaso ya libumu soki munduki soki ndiki la ndeba lo bande na kikonga bazair donc na bela makasi donc na zaina hôpital donc na kufi na ngaka donc na bela na bela ko mais na ucha na ngaba rouge lève na ngai mais vraiment zo même docteur mais madame vous êtes malade non mais na malade mais la tira rouge donc na zaina hôpital na bela na poli papa mais tant on zambe tant donc na ko ça ba examen ba lui malade zate. Au moins, nous avons pris un peu de sili, mais lui malade. Au moins, on a analysé mon bimaboué. Malade est zate. Tinza mais on a quatre nangaba miracle. Révélation est bandit. Il y a un moment où on a une révélation est bandit. Bon, on a eu un peu de théâtre. On a eu un peu de Bible. On a eu un peu de théâtre. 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 On a eu un changement total na vie nangai. Sœur Agnès, nous avons eu un peu de occasion à retard la biso à travers cette émission, bah découvrir aussi ben émission là on internet n'engagez pas nos acquis tant on découvre ben émission de monsieur. Mais tout l'année on a ben interviewé nos mingi, aux acrobates à certaines les cambouana ya maladie wana mobile ya celle qui oublie. Na kota la kolela na yo, est-ce que aux regretter na acte mobile wana sana yo, to bolinga mobile wana pe facilité tili lo, pour aux to comprendre le monde les canakatu. Té, au moins les bolingues ça n'engo na cause na bolingo ban na pi ban na catch. Mais oh déjà au moins les libas la subosi la ni bongo, subozo ngani donc mogo na catch na bini fa kufa. Bon mon amas sécurité, nzamba nzamba au cause té.
tant que moni ki bokabwani bat nyonso monde anti ba yibi ki bokabwani makamo boye bo bebani na nyonso mais soki olobi ki bozonga na entre bolinga mwana moka kufa ou bien moko na kati na biso entre mobali moko wa kufa mais ko bela na ngai ezali ko bela nini moni bana na bengi si baba na mikete bazali mwasi ya mokolo na mwana pe ya mobali ya mokolo moko azali na 27 ans moko azali na 23 ans donc bana mobali na nga ngam na bengi si pe bango na mboko na ngai parce que bazoko souffrir na kishasa bazo fana so na njili kuna ba souffrir tellement mingi papa na bango aya na poto donc azwaki tango bengi sa bana na ete nga na moni ke comme na boti bana na mobali na bengi sa mikolo injili ba kosa se baleki na bango nga na selon nga na lobi bongo mais nzambe pe a commit mais bango ba yina tembe tango ba yina tembe so ba lesanga mbaso e soki balesa ngai biloko ya baza yali babenga yango soki mbasa soki babeta ngai soki nini na libumu ya kindoki ye soki ya nini e donc ntango bayaki mpo na tembe mpo bomoni bango baya neti bana njili bawelisa donc bayaki na tembe mpo basala nga mal mais asobosana te ngapi na komisi na classe na komisi na classe entant que ma fille que j'ai fait en Afrique nakezwa tala ba risks na ba sciences sociales na komisi na classe ye ntango na komisi na classe amoni ke a commis que vraiment comme ça qui na retard ba talon tout donc ba monique ba wili sate nyonso bazo ba na papa na bango eza malamu po na bango donc mais papa matériel c'est rien matériel parce que nga so na kufi boy na kufa boy na kina ba matériel te mais nga na mawanza mina saki na bolingo na bana wana po un jour ba kosa ba leki na bango ko bango ba seleka na tembe mais on sait jamais mokilo to isa mokila ngo to jungulike na ron on sait jamais o ba sala ki ngai mais soki baza batu ne chinga e mokole yela bango te mais soki ezala ki ba sala ki ngo ke ngai na zala te bango batika la kozala mais nzambe pe alobi malama asali bino bomoni yango te bozoko souffrir babengisi bino na poto ata meme mbonga mama yango abengisi mbongo na ngai mpo ni nasaliki nabengisa ata meme famille na ngai te obi natila bana nanga na konte te mais nasalika un jour basalisa baleki na bango mais bango bamoni yango nde mabe yango sikona monikake yango mpe nzambe abolingo asali na kati na ngai apesaki nga ndako ntango bapesi nga ndako nafandi nanga na bana nanga mais ntango nafandi na ndako oyo ale révélation ezoya ya telema ya mingi epuis namonike na comme ça nzambe changement peu total par rapport ndé na zaina libal na papa na bango au moins na zaina libal na zaina nzoto na nango té oyé zani ti nzoto asikati au moins nzoto eza corps nouveau donc corps na zaina libal eza corps mo so tel même au kanza neti ki koko mo boé mais donc na koma na corps mo nouveau donc na osala nyoso ba révélation na ndé nzamba osala na kat na ngai changement total yango mo na komi boé ndé na za boé mais siko bango ba kanisi ki selo bango na okufa mais nzamba lobi té na zongi ça y est comme yepa yebaki ngate po ngapi na yebaki nzambe te nzamba lubia zongisa nga po batali na kati na nga ke vuma ya solo nzamba salaka na kati ya mutu kosala mutu mabete kosala mutu mabete donc fait du bien dans la vie yango yo sauver yango yo sauver ngai mamba papa nana nini nga na nini bato bazokufa bazokende mais nga nana nini nzamba ibi tina zongisa ngai parce que nga depuis na mwana moke toujours na zana menace toujours na yebisa yo même ndi na zabo ya tamé oh na sombi lupango na sali boye lupango na somba na zoata mimi di erote mama na ngai meme kaka fanda na yekuna donc na kipaka bango pete na sengeke opisa nga mboka nyina lupango pasa na ibike za biloka ba mal biloka ya mokili e otika nango donc ngai makama o muta welisa donc biloko wana epa na ngai za li susute parce que na moni deja li wande nga za laki parce que za li wana fani mamso toute la journée na hôpital muta kotala nga za tin bana nga ba souffrir surtout ya mike wana bakomo akomo lokona ndeko ne wese balo tumana na clip wana bana nga mike wana bomo na clip ko bana na banyoka mame mata ba yana bango na bengi saki bakima ki bakomo landa na bango ba makanga papa na bango pa pesa bango ba mbongo donc si ko so to comprendre bien c'est rien c'est ça linga venda pas si le solo betela ngai mais le nom mon conseil ko pesa na ba ba sala baninga misusu bande ko bazo mo chance ko landa biso ko bengi saka me bana mobali na Kinshasa pe za bien te on dirait non au moins tango lingi mobali linga pe na bana na ye ezate ko bengi sa bana te tango lingi mobali il faut linga pe na bana na ye soki bana na bazo souffrir po ngai pe avant mobala zo ngai na zaki na mwana moya moke ya mobali ya mwana ya Brazzaville na zaki na mwana ya Brazzaville papa wana sali singa na mwana wana siko ye tango bana ne ba ko benga papa biso pasi papa biso nzala epi nga na ko tala bana wana papa tango zo mobali mobala za na bana linga bana wana
linga bango neti vraiment ndenge ya yo moko parce que 9 mois ya yo ndenge pe 9 mois ya bango donc linga ke linga bana wana ba osa na mur na bango kasi ngai ngazo regretter ndé quand même lele za ko sala ka obeng se donc mais le ba tourner le dos nozo regretter ngote mais sala linga ko te sauver ngai parce que so na sala ki bien wana te mbela kufi. Donc tant na zongi boy donc nzamba zongi singa na malamu na sali bango parce que bazaba to ba soufragi mingi donc nzamba zongi singa na malamu yango na bi fait du bien dans la vie tant olingi mobali linga pe na bana ndenge yo pe so olingi mwasi linga pe bana mwasi na yo ko linga tike obetra bana na yo ya mwasi obetra bana ya mwasi ya yo tikaka parce que 9 mois na ezala ki ndenge moko na ya bana na yo donc il faut na zo regretter l'autre mais na vie fait du bien. Parce que bango pe bazaba tout ba robota ti ba boti nanu te ba robota ba ko sope ba risque nan ba bazana na bazo monaka ke vie ezali me ba yibite pasi e oya mo koloni nzambe azana ye pasi acha nzambe nzambe ba nini nzambe azana ndenge asala na kacha mutu awa ezana tanga bisengo tango pe ya pasi ezali ponga pe nazali na bisengo pe na zaki na pasi pasi na zaki na ngo yango ezali nga kinazo mayele pasi na zaki na ngo pe yango ezali kinazo ba cassette monde ntiba monaka na yembi. Parce qu'on a zayé n'angope, y a mon zamba c'est na katana miracle, que na kumi zayé a pu singa pe sagesse à Salomon. Pourtant on a zala qui wana na beli, na oloba makamusus na oye bateni na oloba. Parfois na go salope chèque bon, na ibi na ngati na salope chèque à combien? Donc na zala qui mutu e koma kine chili bajinga changa liboma. Y parfois y baolo na liboma. Mais nzamba lobi mais liboma na liboma na Yesu. Y a n'angope. Bah il va quitter na zala liboma na Yesu. Y a n'angope nzamba zala miracle ça na katia mutu. Merci beaucoup pour te clôturer parenthèse. Mais sœur Agnès, tant que maman ne commet la kyo, nan nous aïe moussa l'anzambe. Si ko lelo yo, au commis moussa l'anzambe, balobi le pardon libère. Est-ce que lelo koko limbisa, nan moubali na yo, na bana ya moubali wanate, po. On tire histoire là parce que embrasser carrière y a nzambe suko nzambe pas autant là y a caméra te papa wana vraiment na limisa bango na limisa même tata bana yer musu na benga gai na papa musu omo na zangi mbongo te mais fona kolo bane ah bana bazangi na bi papa bana boni na tungisi yo yoga yete est-ce qu'on peut sa bana mbongo basengi bango mbongo étude oh combien na ko pesa semaine prochaine ngai bi wana na zana ngome na yo ka na tala soki ya rozala na temperature nini e baba yana bango ya mobali mama koma okumba mwa fatir pa fa so omuni nga na za wana omuna balu se longi na fe omuni me na ibike wana mwana nga mobali o na bengi sa yana bango ya bana nga omuna so zana fe me mazana fatira tal abalu se longi ma ibite wana izama nzanza aibi pete wana izaste serkei. Bon, on a dit que mais il y a moi aussi. Vraiment, ça moi, on a pu savoir beauté. Pourquoi on a commencé la classe? Français, Zulu va bien lelo. Nagolata, Zulu a bien lelo. Ça vient de moi. Soki nga na sala ki bongo pété, mais la zaka ngi chasa, mais la osala bakasi maka bilongo ko ya chasa. Mais tant on a joué, na juillet, c'est que na linga ki na motema moko, ndé na linga papa na bango. Sœur Agnès, merci beaucoup. En tout cas, ça linga bien. Na yepa na makamu mingi ya osolo na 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 salon na mama Rose Kiangata voilà na pese mbote mais le roto sur l'occasion to kuta inayo to sola yango penza na kati emisho to sola vie ya poto to ko sola pe ba vie ba couple mingi ya makambuza ko lika na poto poza mosala nzambe ko passe so pe conseil na mabala mais avant cela nena to na nous sera ni instant au besoin yemba parce que histoire na yo yemba oyo ezale lutu bandi ko yemba oyo yemba pe kala na orchestre misusu oui na yemba no kesa misa bana ozone hein. Flash musique hein to yemba vraiment na ba vie diranka et to na ba something to ba mudoga barambo na ba to yemba na yemba vraiment et puis na yemba na ba na bisa du ton je bouge na JBC musique na yemba pe na Brazzaville na na so na sala ba Kerna Rafa Bunzeki na sala pe na chairman donc na yemba yemba na ngai mais nzamba zokolo ba ke yemba te mokolo tango zo li kamande okumisa nga bien yango tan izo za te donc na pesa ki tempo na libala comme na zayi moi si funa bala yango wana suna na komela obanze mbonyo so yo na banze mbwa inspiration o e uta wapi respiration nga er mususu za so to za ma mususu na koza na bande ko na nga boye pafa na koza na bana na nze mo moke yeli nga na bi komango ai mama to aussi hein moi bi non fais ça mokolo opesa nga yango donc za ka souffrance nga na ba nini ba passion na mona donc yango esala nga ke na naye mabanze mo place wana sikoyo sœur Agnès lelo ba tala yo oyo peut-être balingi ba rejoindre yo ba yaka ici ka sœur Agnès asambelaka église na yo za wapi nga église ezate papa
Alléluia. Tu église et ça, tu papa, on a ma soumou, on a ma soumou en France. Église. Tu église, tu as l'église. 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 Tu ngai nzamba lo bilanga ndenga lo bilanga boye ndenge nazana mwa ba miracle nzamba pesanga dona mona ke nafana nga na ndako et puis na senga masumo nga na sala na malobo na lo ba ya mabena lo ba nzambe limbisanga ou bien soki nzamba siliki nga na lo bikye nzambe comprendre ngai na sala ki boye po na nzala na sala ki boye po seli sanga po na boye donc ezate ke na ki ndeglise po ya na France be église comme ya lokuta trop donc so comprendre bien lelo église comme ndako ya masumu ah et comme vraiment na kalezaki bien tant que na be église na biso ba Saint Cyprien catholique mais ba oyo ya France eza malamu to moni tant zo kitana ndako no longwe na ndako no po ke na église po ke nde vraiment o senga na nzambe makambo za na ngo vraiment alimbisa yo bien ya sana kat na yo bien ya bomba yo ba ndoki ba mona ote mais za te o ke na église kuna lisusu ba problème ba zo ba soni saka yo lisusu donc monsieur o senga nes balobi balobi na bambu manyo so iko za la mabe mais mi baleto mi sa te malamu ko sanga te ba pasteur nini oyo yo quand même na Kinshasa pe na poto ozumona kete ba pasteur quand même pona yo baza ba pasteur ba sele na pena nzambe na ndenga busolo soko lingine ede ona tangelo ba kombo te kotanga ba kombo te muta solo azalaki Jésus pasteur a solo azate e ane tingana yo tozabo ozo tunanga ba question oyo sana butunga na yebi obienga yo na sana buto yebi ou bien o pasteur azo sana buta vaga ensemble na église yebi po pasteur soka vaya kote ona melina ni vena e ah bon? Amélie vient naïe et puis aïe on a zo crié on a et puis à comment on s'est un bon on a pas panier et puis à ça on a soit moni qui n'ont pas n'ont moni na se na te katika na ngaboye oh maman y'a ces aïe liboso poyo oh sungabiso na moi oh yo yom do tiambo yanda ko ina ya courant donc bilou bon on s'est mis pour éviter donc bah on s'en belanza mais donc on a fait na nganda ko mais tout le monde a pas pasteur bah c'est un bon on a l'église pour bah son bah nganda ko tout l'église mon pour na bah serba s'en belaka parce que l'église on y en a combo ya le pan ou on a ils en a combo l'église on a combo pasteur na ibite ce rose on a combo à Jésus hein pour ce bah c'est un si bon on s'ouvre nganda ils en a combo à Jésus ouais ne nous a mazolo ko mais ceux qui ne va combo na bango na rose à la tête papa na rose qui n'était parce que on a nganda rose on bon on a tenu à peser pasteur pour ça na combo na yé so les gens comme moi Jésus n'a pas sangi sambong mais on a beau passer là sangi sambong capo na combo na bango ya combo na bango na rosa langote ya on a l'ingana et puis na que l'église était papa ne na zabo na okumisa nzambe na koyemba po monde entier abini na nzambe na masumu to sala nzamba limbisa biso mais oyo na kende église vraiment na okena na église était ti nga na za chanter nzambe chanter donc na bango yembe le ka bo ti mokolo nzambe pa de bi bon le no mokolo e koki mais na bango yemba na nga papa ah na okota na deuxième album ti troisième album ti mokolo nzamba ko le babo tanga e koki parce que yoza mosala nzambe ni vraiment na mosala nzambe makasi o lika memba oba ke na église ah bon oui papa comme na mbo ete nga est-ce que bon mosala nzambe est-ce que izana bilamba mo propriété pour na mosala mosala ko sala mosala nzambe nzambe ba mwana nzamba tale na bilamba te ndenge za bo epe ko tala nga na bilamba te kota nga pina rouge à l'éviter yo kana parole ndina lo bandina lo amaka on peut taper parole yo tala bango na butu bango peut toka bango ba parole oui bango na ba parole mais kasi bina nde bowling boke pa na bango mais nga nde na zo senga na nzambe donc nga na zo yemba po monde anti ba bine la nzambe au moins batu bakoza la boete afandi bo atelmika bo ifa bina kana ye na yembi bo na o yemba na ba cassette ya ba niko bina na ye donc akanisi nyonso wana ba souci na ye ba niko bina na ye mais zate ke ak ne l'église ba bagise li sou passe Siko sœur Agnès Mababa Ashida. Donc je vous rappelle que mesdames et messieurs sœur Nabiso, sœur Agnès Ashida Mababa libomana na Yesu. Donc alobi Nabiso o azo ba Nabiso et azo ba bien. Donc mutu nzambe na nzambe na mutema na aimer. Musala nzambe pe walobara mingi mingi ezala mosto mobali et bongara za la célibataire té et bongara za la na katsa ndoka libala. Siko sœur Agnès lelo ba otara yo boy poza vrai chérie ba ba mona po nzambe zo pambola yo beauté na yo ezali. Le bagage maman Agnès Ozanzamba tindio vraiment voilà maman Agnès nzamba zo batelo toujours azo salo toujours que ozala ozala kitoko ozala bopeto toujours na ndenga nzambe mais siko lelo oyo maman Agnès musala nzambe ndenge to kana kinchasa to na poto e bonga kaza la célibataire té maman Agnès otay okabona okobala to okobala li susté ndena zaboy papa wana question penzo tuni ya sonye ponde na zaboy na kobala té papa na bale supona nini tata bana zaina iwana to bala ni pete to zaina tilikangu te to boti bana na kacho moni
likango to boti bana mais to balani te na ndinga mariage omoni siko mena na minito yo zoluana bala les sous o asalinga déjà bongo siko tan na kozoya mi balé akosala ngande na bana ngai abana obeta nga bana ti bana toza na biso bien toza ah toza ni te promise omoni mondela yebichira ni na pesa nga ndaka préfecture oyo aibi tina nina zongi sanga pe na mokili pona place bisika na zaliawa don nzambe mo ayebi comme ye mo nzamba zongi singai ye mo pe nzambe ko préparer pe nyo so yanga yo zo zo lukela nga ki na bale don nzambe mo ko lukango asali pe nina kat na ngai don ko sala nyo na kat na ngai so ko bali sangai kaka ye don nga na zabo nyo so ka nzambe nzambe vina nga nyo na pesi maboko na ye papa parce que respiration nga ndenge zo mo na bo ezaka ka ye pour ce qui y était mbe na zate mbe lo zo tuna nga memba question te don libale za nga elo te libale za li o moni bino mi bale boza net na lo banini bo net bana te bo net ba bo net ba manja ba benga ba na français ba lo bongo te net yo le lo kuna kuna na ndako no ba pesi mo fufu mo ke o mona kuna pesi ya mingale o mi bogi na kuna te mais tant zo mi boka kuna ndemo boka na buzoba. Hein? Parce que moi, sinon, yo, na bana na yo, zana bango, bomba bango, sunga pe moi sinon andako. Et ça c'est parce que pour moi, moi sinon aux yeux, à bote le bana comme ilongi mabe. Linga ki o sokola ilongi wana. Yo, mon attend moi sinon comme mabe andako, au comme Olanda basi anzela, bawo bazo telisaka ilongi kaka, hein? A telisi ilongi, pour asala ki baje mongo boy moi sinon andako salate, pour akangamana ye. Vous comprenez? Mais tant akangamana aux années, une semaine, deux semaines. Moi c'est ango mobala ango pe amona moi c'est ango sa lelo lisusute akimi lisusu tant akima ke na kota mama bana mama bana oyamba ndenga wana mama bana oyamba ndenga wana te don ndenga ezape ndenga zo tuna nga ke mama nyesi ndenga na moi sikito na bali te ngai na kobala selo ndenga nzambe soka lobi na nga lobi asini linga muta bali nga me soki muta zape te to ko baka boye na ko yemba te to ko baka boye to bana oyemba mama nyesi lelo yo ozo sunga pe biso lo ko zo yemba na nzambe to ka likamo balo baka musique ya mokili na musique ya nzambe difference ni na kati wana entre musique ya mukili na musique otobenga musique ya nzambe na musique ya mukili. Ah papa différence ezate différence mo ya musique ya mukili na et puis nga tana yebise utana zo sala ba musique ya mukili wana elinge za lapika na ya nzambe ti tana zo sala ya mukili wana soki na zagina likame yela kingate na ina sala pe ya nzambe te mais parce que nga likame yelinga yango ezo sala nga kina sala nga musique ya nzambe mutu pe nzambe soka lingi bat po batu bakobi na pe ya nzambe bakobi na pe ya mokili biso bata mokili toza na biso na place toza na biso na balubaka nini biso bata mokili toza na biso na place to monika eza malamu toke ite toko bini kuna na mokili na ya nzambe pe soka eza malamu toke pe ya nzambe te donc toza boye na mokili ango ya mabelo ya baumbo yo place na place toko nzambe ya linga chinda biso to bini ya mokili soko ya linga chini biso to bini pe ya nzambe kaka ye. Mais si vous avez le temps de vous dire que vous avez le temps de vous confondre parce que vous avez le temps de vous dire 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 que vous avez le na mone na YouTube soka lisi na yona lisi liboma na soka za na kishasa soka za wapi za ser pe en crise hein azidol na yo wana za ser en crise za mwasi lokola ngati me na boite me ngai nde na liboma ya Paris hein donc liboma na Yesu ya poto ya sapologie donc donc liboma na Yesu na sapologie na sapologie donc ngai sapinyonzo na sala nango kaka. Nazali liboma ya nzambe nangai Nazali liboma ya Yesu Masiya Nazali liboma ya fami nangai Nazali liboma ya bana nangai Nazali liboma ya nzambe nanguya Nazali liboma ya Yesu nangai Nzambe nangai yo sali ya mingi Nzambe kita yo sala na beleli yo sali ya mingi na beleli yo sali mokonzi mokonzi ya bakonzi ezali nzambe
na beleli yo kita yo sala nazali liboma ya nzambe na ngai ye nazali liboma ya yesu e. Merci beaucoup, sœur Agnès Mababa. Je pense que et ça lui fait un plaisir. On a battu nions surtout, surtout là-bas dans Zambie, nions surtout. Au bas, au talabis, partout dans le monde. Et puis, la petite sœur en Christ est morte na Suède. Du coup, na merveille, love na Suède. Donc, sœur en Christ, na petite na ba pasteur na bino, ma mote bino nions surtout. Bato bolinga rabiso, bato bolinga Kelly Katenda. Sœur na bino, Agnès Achida Mababa yeyo. Album, ils a toujours encore na marché. Album Liboma na Yesu. Donc, yango yo vraiment bozo mona. Continuez toujours ma promotion en haut. Ils allent partout dans ma plateforme, nions surtout. Bokeh na Château Rouge par-ci par-là. Et si kabate kaba cassette, boyo kabot découvrir encore boka musique. Oza na kati, Oser na biso, Agnès Achida, Mababa, Abeti. En tout cas, na pesi, nazo recommandé bino surtout. Boka nzé mamo kiza na kati, kondimana munu, boka liboma na Yesu, boka menga ya Yesu, boyo ka louan l'internel, boyo ka alléluia, alléluia. Donc, boza vraiment ta, yako yoka na YouTube, pe, bobe. Betty Bokomona, sœur Agnès Achida Mababa. Donc voilà, merci. Quant à moi, je dis un grand merci à Bato Nyo surtout pour soutenir cette émission et se dérouler bien. Blaise Fashion, Nechapindi, Bino Nyo surtout, merci beaucoup. To continuer toujours pour soutenir Moussali Nanzambe, sœur Nabiso Agnès Achida Mababa. Alors, sœur Agnès, toujours chitez-moi vers la fin. Vous êtes dans le studio encore? Oui, oui, nous sommes dans le studio pour Libérateur Sauveur Jésus. Voilà l'album yesiki ko bimaka. Yesiki kala mingi te pa décembre il faut ba bin nango te za nzemba libérateur parce que yemta libéré biso na passe na souffrance azo libéré biso pe azo sauver na biso. Ya on to ko sama morceau déjà moi avant. Eh agu ana donc ezali ezaboy. Jésus nanga yeye, vi nanga yeye, nzambe na bika moi. Libérateur nanga ye, sauveur nanga ye ye, vie nanga ye ye, nzambe na bika moi. Na beleli yo, na kumisi yo yo, elonga nanga, nzambe na bika moi. Na beleli yo na tina ye, na kumisi yo yo, ozana nanga, nzambe na bika moi. Bando ki baku fisoni, bampese baku fisoni, na kombo na Yesu yo, nzambe na bika moi. Na beleli yo, na kumisi yo yo, elonga nanga. Merci beaucoup, sœur Agnès Achida Mababa. En tout cas, tu as qui vraiment awananda kuko kutana na sœur Nabiso, maman Nabiso, ndeko Nabiso. Oyo azali mosali na Nzambe. Oyo abandi carrière na ko mbela Nzambe par rapport ya accident makambo oyo kutana na vie et soit qui et puis avec qui kozwa révélation ya bongo ko banda ko yembela Nzambe lelo yo ba finga e liboma nzoka kasi liboma na ezaki liboma na kati na Yesu yanga bimisi album na yepe liboma na Yesu mais cette fois-ci to rosela susu album o ezali ko bima bientôt mais pour l'instant to consommer na nous album oyo parce que vraiment la banzembo aux ali nakati je pense que mutuna mutu a se retrouver aux morceaux naye nakati oyo mon homme dans un appart naye. En tout cas merci beaucoup na ba tout nion surtout oyo ba kozwa ndingisa to ba kozwa plaisir ya ken reçu album ma sœur na biso Agnès Mababa babi toli ya pete lité ya pete. Donc merci beaucoup sœur Agnès le robot ba tala yo moi un dernier mot na ba sala nza menyo so ba ndeko na yo ba camarade nion surtout o ba landa yo. Ah oui oui. Ah, na bambote mbote na pesi ba famille na bambote Yolan Kandolo na pesi bino bambote donc bambote quoi donc na pesi pe na poditer na nga mazinga moro mazinga mbote na ya na nga Jean Mababa na grand sœur na nga zapi na grand sœur na nga Marie Jeanne Mababa na grand sœur na nga Emily Mababa na mobile na ye aimé donc na pesi bango bambote mbote na leki na nga Yvette Mababa na ba Clarisse Mababa papi na pisi bango bambote quoi na bananga donc na épiné ba mama épiné bisika na zalaka na pisi bino bambote na monda tie na pisi bino bambote mbote vraiment nzamba zo lokumu vraiment bande ko basi bo fungola ba miso vraiment bo lala te tango ekoki to komi na tanga suka ba mama bo bujaka bo bujaka ezate ofanda osenga papa pesanga mungu apesanga boye non mama bouge pour pa pesa pour ba tosa na mobile. Ah, na poto sozo sala nyonso bakoto sa sozo na iloko te ba mono pamba. Donc maman Agnès, na bosani te kotuna question mo na bana kotuna ngo parce que réalisateur langa ta salinga sina tuno question. Lelo na poto mobali.
Est-ce que il y a conseil autre singayo? Est-ce qu'ils ont mal l'âme? Léo na poto, mobali, akende kozwa crédit na banque pour akende koba la moins singayo na poto. Est-ce qu'ils ont mal l'âme? Papa, akende okay, crédit et puis crédit on a soit akende kozwa on a nana kozongi singayo. Nous sommes le bagui boye, travailler, chercher, frapper. Mais tant on a motoki on a zo sale, on a motoki on a mbongo on a zui. Ndende ko sala ko bala mwasi ndenge ko sala pe ole sa famille ndenge yo mobali pe ko sala ke na libenga na poche tonda me o ke defa ya mundele me wana zo luka ba problem ya janete o luka ba problem na ndokite ya neti face a face na ndokite ndenge zo luka butu ya neti credit wana ke luka wana parce que ça ba problem parce que tango ba huissier ba ko ya tango ba tinyoso ba wana ya wana police ko ya so zo sala makasa ko zongisa ngote e ko manyi bakanga yote et puis mutoke nako bala wana akoki mana ke bala mobali mususu o asala na mutoke ndenge nzamba bali chercher frappe mais siko est-ce que le lope moi si bakoko bala epe mbonga nyonga dot ndambo tikali bazuye na nyongo te bakozo na nyongo wana bazo salisa wana lisano te omante wana bazo sala maseki bake bala moi na nyonga ezalaka oh et puis bana siko bana bobota bana nyongo soba ne bobota bana pardon, je vais me faire la seconde. Donc, moi, si, comme il y a une liste, il y a une famille qui est bonne, parce que je suis là, moi, si, mais famille est bonne, mais je suis bonne, mais moi, ça, c'est un peu. Moi, c'est un peu. Est-ce que ça va? Parce que ça va rater, papa. Et ça, c'est un peu de temps, mais je suis trop bien, je suis un peu de temps. Donc, c'est mieux que je suis là, moi, si, je suis un peu bonne, je suis un peu bonne, pour que je suis un peu bonne, je suis un peu bien. Pour moi, c'est un peu bonne. Tant que je suis un peu bonne, je suis un peu bonne, je suis un peu bonne, comment que bandoki bazana famille bango ba lokoba ndoki te merci beaucoup Seranies au moins tu conseilles pas moi ça la nzambe parce que il y a une question il y a qui préparé pas émission moto ça la na ndegona yope mama Rose Kiangata voilà tout ça une émission il y a qui si jango et on a profité pendant tout nana yo comme ça te comparer yango pe na réponse to zo côté kuna donc merci beaucoup yango na pesi ya nanga lolo motima mbote na ya nanga beusien le basali nzambe na pesi bango ba mbote donc batu nyonso vraiment bazo soutenir nga vraiment na nyonso nzama zo lokumu na za malam il faut ma to tikate to fanda tango to fandi ine di tan sango sanga to singa nzambe nzambe il faut même ata papa jeunesse ndingo za wana a to fandi toute la jeunesse singa nzambe libérateur sauveur je dis sauve moi libérer ngai na nyonso vraiment ya passi parce que nazamo bali na koza la boy na makamo aboyete il faut nazal na mbongo libenge tonda pour moi ça za na ngana ndako parce que tango za na mbongo na posité moi si nanga ofan na ndako moi si nini nanga ofan na ndako alinga yo mbongo ezate parce que tout ça vient avec l'amour na mbongo na nyonso na kati parce que tango za na musala te osinga osumina nga lipa na moi ça somle lipa lela somme pour biso basi nga sona somle lipa lela na somle lobi et comme ikumi ebele pondeko sani fo sala ndenge nzamba bali mwana mobali sala po lesa mwasi ezate ke ndenge ozo bilanga ke o bage no sala babali mutu nyongo wana bango mwa zuluka gindoke na bango na kati donc mobali fa sala zo mbongo po bala mwasi vuma na nyonso bala ye penande babala mutu ko nyonge za la te potanga bako bota bana pe bazala bien bazala mayele mais tango azui nyonso abali mwasi na nyongo kasi bako bota ka bibizenge mais balobi mobali mususu na bimisa mwa dernière question bali mobali mususu na pote komi mobala somara lopango nina ta mususu na pote na pasi ba série ba pote ayi aussi ba série wana mais ayi kuta na ona mwasi ta mususu lelo na 2014 ou 15 moi c'est ici et teka lopango na kin au sombage pona yona famille na yo pour balanga est-ce que conseil n'yoko pe ça et moi si on a za sirena za ndoki mon bali pe yé ba déjà era ko kima déjà ngwana potanga soma lopango wana est-ce que moi si on a za laki wana isa bilo mon bali za ba bien na ina famille na yé yango mon monsieur ale bako ba semina nga ba za laka bien té non pour lopango na za yé mon bali lopango na za yé mon bali yo moi si o za laki té ba bali yo tant ba bali yo si yo ko conté o ya temps présent na ndeng bozali. Il y a kalawana ya mobali fo ya bia biloko na ye ko tika ye na biloko na ye. Donc ozo lingena lopango wana. Siko moi si akangisa mobali famille mobali ennemi po famille mobali batere mela ka yala bango teka lopango te. Oh mais soki ngai bongo nga mobali. Soki nga mobali ko na kozana bande ko nga basi. Po lopango wana za ngai na somba ki yango moi si na nga zala kite. Mais okanga bango ennemi po na nini. Soki na nga kutu na kolbana papa soki baboti ban. Babote ban. Oh akende nete, akende wana za sirene. Wana za sirene papa. Omoni ba sirene wana bazobe bisi mabala batu, babisi ba famia batu.
au moins les sirènes bah obéissent ma balle bah basi wana bah zo bimana bah mibali oposa ya politique oyo ya bandoki ya bah sirènes tant refaire na ye si quoi yango bah zo obéissent ma balle bah t'as bah gêne au moins moi si mon sous n'est si yo soro tombe les lama boy bah sirènes bah on a bah zo obéissent bah on bah quoi bah oh bah bimbi bah bah ni na bambou mananzoto parfois au moins moi si on tombe les jibou boy bah bambou mananzoto parfois au moins aye oh projet saling yango na bimbi bah frère bah bien onin Bandouta. Mais non, ndouta ba ndoki ba nyoka pe ezali. Nyoka mususu omona mobali na zana ba kisina ki ndoki. Donc nguma na ye wana musala ko luka ba sirene ya luka ba copine. Parfois omona sirene na ye wana zo beta ba copine. Ezo bebi sa ba copine wana, po copine wana po batina na nini po bali a été. Donc a community e ya nini na sacrifice. Et puis batango sala attention. Ba sina bango andaka ba boma bango te, ba boma ba copine. Ne jinga bo eso na ko zo na zo copain. Omoni kopewana pa moni ke nazana etoile no yembe la nzambe awoya po a détruire nzambe po nzambe balinga yete siko mutu moka mabe awoya po a détruire ngate siko yo baba yeba teke nana musala nzambe ba mamba mona ngake naza bongo me bayibite naza nzambe nzamba zana ndinga sana na nzota mutu ndenge nazabo ina moyiza famille na biso ndenge yo pe roza moyiza famille na bino chaque monde entier bazana famille na bango bana mutu moko o alongola bango so ina kata famille o asali sa bango ali sa bango mwa kovadis lipa omoni donc siko yo me batu wana mabe wana bazoli ngaba ko tufe batanga nawo bazosala nzambe niti ngaboy batufanga makasi mwa ete même lobi na lingala bimate lelo kana makasi papa na ina sali libino na yo sa reportage na bino na ina bimate lobi na zali so telinga nzoto papa ngala bi o nzambe mais à solo le banakat nanga mais bazo salanga boye ndenge ni nazo mona nzoto ni te a bien te eza yo bien eza muta mukila zo lingo takenga la kisangai nzama lebi eza ngate eza bata mukila balingba take yo mais bango pe biloko na bango eza mike mike pa nangai comme yo na tinda yo po bato bayeba ki ngate siko ba komo yeba nga travers yo comme yo pe yeba ki ngate siko na tindi yo po monde bayeba ke ya solo na za vivant à travers ngai yango papa nga na zo kumisa za fier na nzambe wana na za fier na ye parce que batwana ya misala mabe wana balingo bebi sama bala bato e basi pe ya mabe ya ba sirene balingo bebi sama mabala bato na famia bato au moins moi si mon soit sia sirene na moni ka famia ba za ba ngo bien akokota na bana basi ya famia wana na ba bel na ba semeki akomo osala ke atungisa banga cha ba ngo panzi likoloko po famia ba za na baka bwana au moins bato komo kabona kabona wa o ndimate yo ko ndimake ngai na bengisi bato na poto même leki na bengisi akima au moins nyonso wana za nini yaki ndoki papa kintoke komi mingi na France et puis biloka bongo mamba papa na kobanga nini na kobanga na ngamuntu te parce que mon tapisa nga pemeza nani eza nzambe est-ce que yo kopi nga pema et bien obe mama na nga tatanga pia nga pema non nga na kobela nzambe na libike o na sala malamba papa sauver ngai libérer ngai na souffrance ye wana mubala soma lupango na ye avant ba we ko lingana nyonso na pona nzoto na ye azana nzoto ndenge ni mwasi yango oh papa c'est histoire mon mais yango na lobeke hier mona ke nzoto ne zanyani ya komona nzoto moko ya nini donc nzamba zana ndenge so akukuta famille abatu amona yulu pango abatu mobala somba ki lupango na ye na famille na chika bango tranquille ye abunda na luka ya ye asala po asoma na mobali na ye mais so kazo kokata kente na ye donc so akina ye pe comme azan sirena kina ye mobali pe kozo malamu wana nde akoyokila ye. Voilà, merci beaucoup, sœur Nabiso, Agnès Achida Mababa. Ils ont un sujet au développement, on a ça dans Kolo et Bélé. Merci beaucoup, Lionel Mayakapongo. Merci, Nasser Agnès. Nous avons fait un support à Ndakouna et Tolié. Tu es sentir venant, tu as pas mon salan Zambé. Tant que Kotaki, tu as senti bénédiction, tu as senti vraiment que mon salan Zambé a yambi biso, n'a yambaka, bananaye. Donc, merci beaucoup, na akaye naye. Merci, na batounia, surtout, bah, Nibiso, na Suède, na Maroc. Merci, Erin Poïka. Aux États-Unis, malgré le solo laté, maître solo kaka. Merci à toi, Lionel Mayakapongo. Alors, restez connectés et branchés sur www.congopuissance.com et je vous recommande ça. Namapata.